Mosusu bana bato na bango basokolaki ye wana, omobima lokwa grave. Tokota mpe na likambo yango, nzela ngiringiri, baartiste, nzela ngiringiri nde toboyi, losambo nde makambo, totiaka Nzambe na première position. Da totia masolo, mais à des fois ezala kaka ndako mpe ebebisaka bato. Ndako mpe ebebisaka bato. Bana mai ntango baye, ndako nde ebebisaki bango avant. Avant. Eza un peu grave, mais moi je pense pas que non, c'est pas président Herman, mais mare wana nazokondane te. Soki nakokondane ye, nakozongaki non. Bon, président Herman, il était mon président, mon guide, mon ponti. Ye moto asali effort que non, aujourd'hui lemsu na ye na plateau. Ah, c'est ça. Soki ezalaki non, nazwa part na ye, ezalaki non ya kokende nanu kota mare wana, ezalaki non aonuire président na ngai papapapapa, eboma mpe bato trop libanda. Maintenant, pour moi, nakoloba nini? Nalandaka na ngai info, mais des fois je sais pas, lem so nakozwa information epa na yo pour que non na mona que non, si réellement c'est ça, c'est comme si bazotantonne nango, atilaki bango, atindaki. Moto mwasi moko patatika nde ezolobama mpo tokomisa basa poto lokola ba extraordinaire. Voilà, merci vraiment. Naolinga vraiment nazwa mwa un peu minute mpena, parce que télé c'est eza temps, mais nazwa minute ya koanalyser. C'est faux, parce que président Herman, groupe Congo tosala succès, c'est un esprit ya bana mai ezaki no bayeke no biso mpe il faut tokota mpena, tokoma bastar, tokoma boye, tosala mamu tu tosalaki wana. Et puis un moment donné, quelque temps ekomi mpe kokomela bango, mwasi nzele na poto balingi ye, atindele mpe mbongo, nzele na poto balingi ye, atindele mbongo, asali boye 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 nyonso wana eyaki bongo. Yango wana bana mai mpe akoma mwa bakombo na bango wana. Il faut nakoma crime, nakoma criminel. Donc crime na nga wana eza que non, déjà que non, je suis criminel dans les travail, donc je dois bosser dire pour que non, makambo na nga ekende de l'avant. Mbote na balandi ya Nushka TV, ya ye moko la reine d'Angleterre Nushka Amis, motema ya Maradona. Babi couple moko tokos, couple moko basolaka kitoko. Toza kaka na baanalyse. Qu'est-ce qui se passe entre bacomédien? Babi poison eza so eloko olobela te, eza kaka ata botutani ozwi yango. Tolobela mpe lisusu virus oyo ekoti na mboka na biso. Babi un mois pas de sortie, pas d'entrée, bana baoke classe te, bamarché ezoteka te. Bongo so babi bamarché ezoteka te, bana baoke classe mpe, bahotel mpe ezosala te. Bamama e bandeko na nga, bamama e bamarie, bosepela parce que basa makangu basambwe mikolo. Mutu to abenga mobali na marie, ayebaki ana mwasi na ye na bana na ye, parce que mikolo babi ndako nde boprofitaka soki baa libanda. Mais awa président de la République akwesi loi na pas de sortie, pas d'entrée, bokokoli ye. Merci na ya Toto Kalambai, merci na mama Emilie Nzemba ya papa tous Pepelo ya Mbetelo, merci na héritier Watara, babi mwana Londres solo, merci na prince de paradis, babi wana kaka bana Londres. Merci lisusu na Chancel la Douce na Tottenham wana oyo aboya sa mokili na ye ata na ye biso te. Merci na Magabi Makuta, mama Sina Mputu, merci na Sabin Miniki. Toza kaka na cadre analyse, toza na cadre analyse, mais tozochange kaka bapersonnage. Toza bongo na moko na kati ya bana Herman Kasongo, malgré alongwa na ye, asala mouvement na ye eza koévolue très bien na nkombo ya Ngoi. Tokomeka mpe kodéveloppe na ye qu'est-ce qui se passe entre bacomédien. Bongo tokɔta mokie na évolution ya groupe ne eza kose passe ndenge nini. Soki cameraman toza même oralinga na yo, fongola caméra, toleka. Bonjour Ngoi. Bonjour, merci Namputu, parce que nga bien mère, donc ravi encore ya oyamba ngai na kati ya plateau na yo. Là, je tiens directement à saluer Nana Mika, Isabelle Panda bara na France. Donc bonjour, je vais bien vraiment. Merci Ngoi. Oyebi mouvement vent oyo eza kose passer entre bacomédien, mais na vent wana batangi komba président na yo epe azali parmi bato oyo batieli Ada poison. C'est vrai ou faux? Premièrement, je tiens à ya kopesa ba bonne guérison ya président Ada et puis mon chef Raïs, mon Fendi aussi, ba bonne guérison na bango. Nzambe abatela, Nzambe asunga bango pour que bazala guéri. Bon, votre question, c'est bien. Votre question, c'est bien. Maintenant, vrai ou faux? Pour que naloba vrai ou bien faux? Soki olobi faux, Voilà. défendre yango mpe. Bon, je dirais faux. Je dirais faux d'abord. Faux d'abord parce que nazwi temps avant nana président Herman. Juste, toujours nga naosalela yango analyse. Ce que je dis, c'est pas vrai par rapport à bato mosusu. Mais par rapport à analyse na ngai, peut-être oyo nakoloba, les gens oyo baotala biso na biso bakocomprendre que non, eza na mwa ndambu mpe ya vrai, tout comme mpe eza vrai à 100%. Je connais le président Herman. Lorsque naloba bongo, parce que azalaki motu moko bien. Nautaki kozwa temps nalongwe groupe Congo. Après quelque temps, toyobongisa na papa, tomokutana, tobandaki kokutana mpe na barencontre ebele na président Ada. Les jours nayokaki non ke non, akomi na poison, ntango natalaki na émission, eshokaki nga vraiment. J'étais vraiment choqué parce que c'est une personne asolaka na bato bien. La dernier jour nauta kokutana, ezalaki na matanga ya président Dadi et ya président Dadi, que son âme repose en paix. To bakie kokunda ye, naye kovanda na shaba deki na walonga, namonaki akende avanda na emesa mo boye, na ye napesi ye mpe mbote na longo wana, esalanga vraiment pasi. Mais pour que non, baye oyo bato bazoloba ke non, président Herman atili ye moto atilaki bango, atindaki moto mwasi moko patatika nde ezolobama mpo tokomisa basa poto lokola ba extraordinaire. Voilà, merci vraiment. Naolinga vraiment nazwa mwa un peu minute pena parce que télé, c'est eza temps, mais nazwa minute ya koanalyser. C'est faux parce que président Herman, groupe Congo tosala succès, nakei na vana kóma na mama mwasi, tosala ye non succès. Peut-être soki nde bato baolobaki non, ye nde moto atielaki ye, c'est-à-dire quoi? Kaka ya mama mwasi so nakeke non. Bon, na kati ya groupe Congo tosalaki succès, tobimisa ye bastar. Président Ada mpe asali succès, aza mpe na bastar na ye. Pour moi, eza faux. Na longo wana nafandaki trop na ye. Bon, na mambo ya basi, vraiment azalaki na mwasi, abala te, abalaki Brinel Bilama oyo biso tu toyebaki. Malgré tout ke non, baza na mwa mikakatano, mais biso tu toyebaki. Soki eza sur le plan ke non, mwasi oyo balingi bawelela na président Ada azalaki na mbongo ebele, mais je pense pas ke non, oleka Brinel Bilama. Je pense pas, parce que nayebi Brinel très bien. Tozwi temps ya kosola na ye, temps mpanda oyaki na tofaa na ye. Kotala président Ada na président Herman, ntongo nga bandaka naye kokotoye bango na baambiance, place ya baambiance wana, naondima eloko te. Malgré tout, toza bato, toza bato, toza na baerreur, toza na motema na biso ya kati mpe toyebi yango te, mais naondima yango te, c'est vraiment difficile. Mais sikoyo naokende, bon, parce que ebimaki, moto ebimaki eza mare oyo nani, Anima. Ani Makwakala. Voilà, ye moto abimisaki makambo. Alobi na bapreuve, aloba. Bon, tozala mpenza clair, baloba ngo avant ke Ada azala na azwa, toyebaki Ada na poison, c'est que ya yebaki, parce que moto jamais akoki koloba likambo mpo bobenge prophète, je crois. Moto jamais akoloba likambo sans ke ayeba likambo yango ndenge elika, c'est que ya yebaki yango. Alobaka yango avant. Avant. Eza un peu grave, mais moi, je pense pas que non, c'est pas président Herman. Mais mare wana, nazokondane te. Soki nakokondane ye, nakozongaki non. Bon, président Herman, il était mon président, mon guide, mon ponti, ye moto asali effort que non, aujourd'hui le mosusu na ye na plateau. Ah, c'est ça. Soki ezalaki non, nazwa part na ye, ezalaki non ya kokende nanu kota mare wana, ezalaki non aonuire président na ngai. Makasi. Azonuire ye, ça fait pas du bien si ye azozwa ba, comment dirais-je, azozwa ba message avant que likambo esalama. Vaut mieux abengi ye, soki notala boye, nazoli message. Keba, ah, oui, c'est keba ça. Boye. Là, ça peut être bien, mais et surtout kolekisa wana ba internet, parce que awuti na makambo ebele, aza motu awuti na makambo ebele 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 ebele. Donc ntango bazochargeaka ye mpe makambo wana mosusu, tolinga te ke non, lobi ekoma trop tard, ke non, ah, il fallait pas bamosala mama, parce que tona na besoin na ye. Makasi vraiment. Quel que soit baproblème oyo ekomeli ye, mais on a encore besoin ya motu na ye, parce que akoli nanu te, aza nanu jeune. Quelque soit baproblème nyonso. Donc nga vraiment nakoloba epa mare wana ke non, so amoni ke non, likambo eza no mabe, amoni ke non, attaquer Herman, vaut mieux abengi ye moko président Herman, asoli: tala boye, tala boye, tala boye, tala boye. Azosala bientôt, je sais pas asalaka yango na intérêt nini, na intérêt nini, parce que ezalaka te ke non, eza président Herman kaka te ke non, moto asalaki babêtise na poto, azalaki artiste ya liboso te ke ye nde motu bazobimisa komona ndenge mabe. Toza ebele, toza vraiment ebele. Ndeti so nakie na mambo alobaka na liboso, mambo ya Congo, eloko mpe ezoboma des fois mambo non te. Nazongaka epa mare na makambo alobaka mpona président Herman. Eloko eboma, ezoboma des fois président Herman, eza na ota général. Donc biso mpe baye tozalaka na Congo, bino bana na ye. Biso bana na ye, eza baoyo batikali, eza baoyo balibanda. Pourquoi naoloba ngo? Parce que pour moi naomona comme lokola cop. Donc mare, c'est comme si aza na bapilier na ye oyo bazaza wana, apesaka bango mbongo pour que bapesaki bainformation, parce que il y a des informations mosusu apesaka kala wana, c'était vrai. Oyo biso nga mona tele émission na bi o mais babi mambo ya solo. Mais ce que ntango otala information ola mosusu oyo lisolo abeti oyo, il faut tobeta yango quelque part. Mais je pense pas que no mopaya azalaki non, ezalaki lere mosusu ka biso bana bana. Donc ezosala mpenza bien te. Nga pour moi nakoloba ke non, naza en fait nakozala au milieu du village. Na sens nini? Nayebi président Herman, yango naloba ke non, il n'a pas fait ça. Mais so na ozonga eza ke non, président Ada aza motu, il prie aussi Nzambe na ye, afrappe moto asali bongo. Ata lelo, tata lobi, afrappe moto asali bongo. Mais eza ye te, je pense pas, nandimi vraiment te. Merci. Boyoki moko azalaki bana na kati ya groupe ya Herman Kasongo, mon président, nga nabengaka ye Dadi Chilo boye, tout l'esprit positif vraiment. Boyoki ndenge aéclaircir bino, azwa temps ya ovanda na Herman. Herman aza na, comment je peux dire, aza na, nakoba ndeni, aza na raison moko te ou aza na bénéfice moko te ya otela président Ada poison. Tolongola bahumeur wana, bato baoloba eza vraiment kitoko te. Tokɔta na ngoi, virus ekoteli biso na mboka. Président de la République alobi un mois bana baoke classe te, baeglise ekangama, attroupement mpe te. Sikoyo to, hein? Tovivre no ndeni na virus oyo ekoteli biso? Nga kutu nde nabimi boye, nabimi kaka, naki te ti mpo mama na nga Johnny Puta abwaki vraiment nabima, mais nasali ka effort ya obima taka boulot, mon boulot, yango nde esalaka biso mwa bien. Bon, président alobi déjà, parce que aza mokonzi ya mboka, ke non, tozwa un mois. D'une part, si asali yango, eza pour ke non, kogarde basanté na biso, tozala bien, maladi wana eya te. Sinon te toza kufa. Tozalaki na mambo ya Ebola awa, mambo ya Ebola papapapapapa eboma mpe bato trop libanda. Maintenant pour moi nakoloba nini? Nalandaka nanga info, mais des fois je sais pas, même si nakozwa information epa na yo pour que non, na mona que non, si réellement c'est ça, c'est comme si bazotantonner nango, parce que nga namona bato na place bakufi na maladi ah, na kati. Ka nde toyebi Kongo, nde tobondelaka Nzambe vraiment kokolinga vraiment tozala victime ya bavirus wana. Bon, en fait yango eza épidémie, donc eza épidémie, mais mambo yango ekei nango bien pour que notre santé ezala bien. Mais na bapays mosusu oyo basali makambo oyo, par rapport, en fait information eza vérifier, mais baluki un peu kofaciliter population, ke la mosusu mois oyo bafuta bafarti ya bacourant na bamai te, loyer bafuta te. Là c'est un peu bien, parce que lelo to babakeno bakanga bagrand marché wana, ke bamama mosusu baza keno baza na fond na mosusu ya 20 000 francs, akendaka ntongo 20 000 francs na papapa, abeti libanga na ye, mwa bénéfice ali, agarde capital. Mais na ntango sikoyo batie bino un mois wana, keno bovanda no na palin sans keno provision na kini ya pasi, provision eza pasi, provision lelo na bandako ya kini, soki provision mpo mona provision ezalaka, totika na baprovision moko na bandako na biso, omona le mosusu kaka keno mungwa mo bosombaki lobi, le mosusu ya 200 francs nde etikalaki ndambo, mpo mona keno saki ya mungwa, c'est très difficile. Fufu moko boye etikalaki mwa ndambu, mare aki osomba na wenzi, abetikaki keno nasomba ekolo ndambo wana na obakisa na masangu ekanga, c'est très difficile. Nga na osenga kaka, bon, bazoluka mpe keno totombe na maladi yango te, na osenga kaka keno. Basali na Nzambe et puis biso bachrétien nyonso tobondelaka eloko yango ekoma te, parce que so ekomeli biso, ezala plus grave. Kokufa wana ebelebele, c'est pas bon. Tala année passée awa, badécembre awa, bajanvier, surtout janvier awa, bato bakufi trop. Tokufaka pourquoi? Mais je pense bien biso eya te, bato baoda ye te, parce que pays na biso tobondelaka trop, esuka nango kaka kuna. Merci, merci beaucoup. Merci na mama Bibi Chitumbula, na mama Brigitte Tumbula, na famille Tumbula mobimba na Londres. Napesi bino vraiment bambote ebele. Yango tozonga nao na mama likambo. Na Congo babengama bamaestro, babengama bamobutu. Bobino bobengana banani? Teka maestro Sperfi que je salue, Mobutu Fego Samba que je salue. Bon, moi, pour moi, naloba yango, mare oyebi le Congo oyo esukaka na pièce na biso ya suka, bon, pas pièce ya suka, mais pièce oyo ezalaki mpe efficacité, kosukisa na bapièce mosusu, nabosana koma pièce Elima, le vrai Congo yango wana. À partir ya Elima okiti, le vrai Congo yango wana. Nasepelaka na bana mai, arrivé ya bana mai, bazwa mpe na baelima wana, parce que leur esprit ezalaki ke non, biso mpe nde toye awa, faut tobeta mongete, donc totia masolo. Mais à des fois ezalaka kaka ndako mpe ebebisaka bato. Ndako mpe ebebisaka bato. Bana mai ntango baye, ndako nde ebebisaki bango. Pourquoi? À l'époque, le groupe Congo tonozwa nini, rôle na casting. Casting bena boko boke mpe na répétition, pa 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 pa, casting ataliki non na bachite na bakalema que je sali, pam papa, esimbi, esimbi, ya ajouer yango, ya jouer te, ya tozalaka bongo. Mais à un moment donné, mama oyo changer, bato bamozwa rôle pa na facilité ya omona mpe babiloko. Bakoma facilité mpo ani? Mpo bando otambola na président Herman to bakomaki bapire petit neto ndeni? Bon, pour moi nakoloba teka nde moto azwa baprincipaux trop par rapport ya Samba na mo moke mbikila. Samba azwaka mpe na principalité. Bon, biso tout totambo wana président Herman, mais atikala jamais kopesa biso rôle na sentiment. Nga alai na président Herman nano, tolala nano na bureau, tokɔtaka bureau la mosusu 0 heure, tobimaka 5 heures pour ke bamona biso te. Toyepa na bango, tolia flatanga, tobimisi 8 heures anaka badémarche ya groupe. Nazwaka, natikala jamais kozwa rôle bongo. Ezalaki na so tokómi na rôle ana mpena na mitiki awa ana obeta na bango. Maintenant rôle ekómi na facilité ke na kopesa moto amérité te, bapesi ye rôle. Naokende non sur le plan te, bakombo wana, mais kobakisa mwa bato mwa kiteti. Kiteti, c'est trop dur, parce que biso tout mpe tozali bateti. Nako bani mwa eloko mwa mokie kaka na moto amimona eyekimanga eloko wana naluka ngo, moto akóma place oyo akomaki te. Yango wana eyaki koboma mosala na kati ya groupe Congo. Na ndo asepela na esprit ya bana mai ezalaki no bayeke no, ah, biso mpe ifo tokota mpena, tokóma bastar, tokóma boye, tosala mamu tu tosalaki wana. Et puis un moment donné, quelque temps ekómi mpe kokomela bango, mwasi nzele na poto balingi ye, atindele mpe mbongo. Nzele na poto balingi ye, atindele mbongo, asali boye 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 nyonso wana eyaki bongo. Yango wana bana mai mpe akoma mwa bakombo na bango wana, mais du genre ou sens oyo bango balobelaki, c'était pas ça, c'était pas ça. Biso tozalaki ba clan na kati ya groupe Congo, na kati ya groupe Congo. Donc na kati ya groupe Congo, ntango bamasa na batie te, balongwe, bakalema balongwe, natikalaki lokola clan côté bagarçon, parce que côté bafille. Atikelaki yo mpe groupe, tandis que biso toyebaki président mana azalaki na poto, groupe etikaki epango, scénario, makambo tout. Wa atikelaki nga groupe, groupe eyaki bien, très bien. Et puis na nsima ya président tokoma bapesa grave nde bapesi kolela oyo binto akata kovo bokauki, bapesaki ya grave. Côté garçon ezalaki ngai, côté bafille, bafille ada bana jouer grave, fille na jouer grave, Nzolani grave, Bintu grave, Mukana grave, quatre filles wana bana jouer, bamakesi la, bacharlin na tudi la bana jouer da bien na bano bachâteau ndutango baye badasi na koche bango bana mpe bayaki na vent wana. Maintenant bana mai, bakombo bango bapesanaki ezali nango babilo moko kaka. No tovandi kaka boye, namipesa nanga kombo, tovandi kaka boye, namipesa nanga kombo, tovandi kaka boye, namipesa nanga kombo. Naoloba eloko moko mpona bango eza batala bipai tokende, parce que c'est le groupe Congo nde moto epesa ye bango chance ya kopesa bango mosusu barôle clé. C'est pas maison tout bapesa bango barôle wana, parce que le groupe Congo tokandaki koyeba artère nde bapito Judith que je sali to. Ajoua pièce na ngai Bokauki, tojoua na lolenge ndenge azalaka na palais na bango. Elle est timide, babi na rôle wana il faut nde azalaka timide wana, tokoti na rôle azala boye. Mais c'est pas toute la maison nde esalaka non, bayeba oyo eza kati ya artiste ya moi. Difficile pour moi. Nakoyesa bana mai eza ke non, babosser encore plus bipai oyo bazali, baluka kosala mosala pour ke bapesa image moko ke non, bawute na groupe Congo. Image eza ke non, ntango bipai bazala baojouer bien, babake non, Herman asalaki mosala bien, Ngoi Shadrak oyo atikali na bango apesa ye bango mosala bien. Mais ntango bakokende, oui, on peut se dire, on peut se vanter que non, ngande ngande, mais sur le plan scène boye, tu es foutu. Omoke non, soni ane ezalaka ya bango te, ezonga ntina biso. Donc tozala lisu na makasi te obeta liso na TV ke non, bayi bana na biso. Bon, en fait, bana basaka nde basaka na yo, opesa bakombo, c'est normal wana bana. Merci beaucoup, merci beaucoup. Babi travail nde liboso, totia basa poto nsima, mpo mwasi poto oya mpo amonaki obose comprendre, tobose mpo basa poto so totika expliquer basa poto, mibali ya poto seki batravail ezala un peu moins. Ngoi, tokoti sikoyo na mama ya likambo na biso, Ngoi Shadrack. Qu'est-ce qui s'est passé entre yo na président Herman? Tout à coup kabwe, pouf, na longwe Congo. Bon, en réalité, toza bato, baproblème ezangaka te. Papa okotika papa no mosika, otangili mosusu na bambongo na yo, otangili mosusu na bambongo na yo, okomili mosusu mayele. Pareil wana opesa exemple, okomili mosusu mayele, mais cela n'est pas dit que non, il faut kofinga papa wana, il faut critiquer wana, c'est impossible, parce que okokoma mayele na bambongo na yo, ozwi mosala, mais soki bénédiction na yo ozozanga yango, osala na rien. Pour moi, ezalaka pensée na ngai que un jour je vais quitter le groupe Congo, na sala pe oyo yanga chemin, parce que mutu na mutu ana bavision na ye, tu vois. Tokozala na kati ya ndako boye, ndako na biso, ndako ya baparent, atie badivan na ye nde atie couleur boye, mais nga mpe nabeta bulu keno jour nazwa ndako na nga, il faut nasala badivan na nga, mais ezala sous forme ya boye te, le biso ya boye te nde papa asalelaki eleka, ou bien ezala mpe kaka bien. Le président Herman, j'ai vécu avec lui ensemble, on a vécu ensemble na babon moment, na bamoment ezalaki difficile, oyo ebele bazalaki nanu te, oyo ebele bazalaki nanu te. Oyo s'est passé entre nga na ye, soki ezalaki ya malamu to ya mabe, je garde ça pour moi, mais ezalaki kaka no temps esengaki ndeke no nalongwa, parce que boule ezalaki no ba 2021 osala nanga groupe, ezalaka betaka lisolo, mais Nzambe nde moto abendika bi te obe 2021, mais ya na 2019 avant tokota 21. Mais Ngoi, kosala groupe eza problème. Baprésident ya mani bakemba kosala groupe, bon, faut ozala na soutien moko eza na nsima na yo. Kolala kolamuka bu osali groupe, ah, toyebi te. Mais kosala groupe eza problème, eza problème, ekoma problème par rapport ke non ya façon biso mpe tovivre na kati ya kina monde artistique yango. Vous savez, aujourd'hui, soki le mosusu bato bana bamoyen ou bien gouvernement ezwi biso en charge par rapport à notre travail, tomona en facile. Facile, oui. Pourquoi? Ta batalaka non, biso toyaka na besoin ya connaissance oyo eza na motu ya mwana. Oza comprendre? Lelo nazonga mpe le mosusu lelo, soki ata biso tu tosalaka banzonzi ke non, ah, naluka ata nabenda ata mwa 5 feuille wana mpo nasala film, c'est parce que tozanga le mosusu ya kolata, le mosusu ya kolia, parce que aujourd'hui so nalata ata mwa licha bien te, moto ayebi nga artiste, ata ah, boyo olata chemise ya mabe boye ndeni ya, il suffit kaka nazwaka moke wana. Mais yango wana mpe eteke no tozoboma mpe mosala na biso. Oui, kosala groupe eya difficile, c'est très difficile, mais eza na bato mosusu oyebi, mais eya na bagroupe ebele totalaka na basite ebele, bagroupe ebele babengama te, mais le mosusu bana bato na bango asokolaki ye wana, omobima lokola grave. Tokota mpe na likambo yango, nzela ngiringiri, baartiste, nzela ngiringiri nde toboyi, losambo nde makambo. Totiaka Nzambe na première position mpo ye moto akela biso, comprend? Tokota nango, tocontinue. Pour moi, nakoloba yango eza difficile te. Pourquoi? Parce que nakomi nasalaka effort ya kofandisa mémoire na nga bien, et puis naleki na maboko ya moto ayebi mosala yango bien. Il m'a formé, il m'a vraiment formé sur le plan mambo ebele, mambo ebele mpona mambo a des fois so tovandi na ye, soki artiste na kati ya groupe asali acte moko boye. Napesi punition te, mais na sélection na suboye nasali boye. Esinga chef anasanga chef, il faut savoir une chose: lobi mpe okogérer baoyo ya yo, lobi mpe okogérer baoyo ya yo. Mais il faut savoir une chose que non, façon ozomemela bango bongo, eza oyo okomemela bango te. Aforme nga très bien. Et puis naza na mutu, naza na mutu, mais naza na mutu. Pourquoi? Nakozala nanga nanga na mbongo te, mais soki moto aye ou bien moto aza na besoin ke tosala balance boye, na olakisi te ke non, tala, nasomba ketch mo boye mpo na film ono, nasomba, omoni zakara na nga, omoni ji na nga na non, eloko eva na non, avant te na film boye, tala film boye, papa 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 papa, c'est ce que oyo na présente. Donc ntango acomprend ke non, garçon aza na motu, directement apesanga chance. Towela te, mare. Pourquoi towela te? Nga eza ba artiste comédien te oyo towana bango ensemble nde motu bamotiva ngai ya personne. Ma des fois natala baartiste musicien, natala bamasa nanga, baInnoss'B, baGaz Mawete, banani oyo, bagaz Fabulous, bango tu wana eya bajeune. So natala bango na télévision boye, eza na eloko mo boye mataka nga na nzoto par rapport à mon travail, parce que bango bana talent na bango, nga mpe na talent. Lorsque j'ai au moins 100 personnes oyo bakumbisa ngo, oyo basepela na mosala nasala, tu joues bien, tu écris tes films bien, directement ntango bamasa mpe na bata bamotive nga, seke espoir eza kaka, tokóma kaka, mare. Ngoi Shadrack, groupe kombo nango nini? Eza kose passer ndenge nini? Eso obandi deya kotourne bafilm, obandi deya koleka to oza kaka na coulisse? Voilà, groupe eza kombo nango napesaki yango Les Crimes. Pourquoi Les Crimes? Merci, belle question. Question na ozelango trop. Le Crime, nayebi bien ke no eyambuyaka na bato na groupe, embuyaka yo moko. Jour mpe tobongisaka na papa, ayesanga: pourquoi tu Les Crimes? Explique nga na napesa explication, amonaki clair bio, tu as raison. Au sein du groupe Congo, bano benganga Soda, vraiment baGugan Suprême, sokoto oh, Soda banani, voire même président ye mo ano benganga Soda. Maintenant batemps oyo bane oyo nazalaka na boule keno, les jours nasala groupe, nazalaka bakombo ebele, mais les jours oyo nakite groupe Congo, bakombo to elimwaki, ezalaki su te. Nandaki kobrose kuna, osolola siso brose, nasolola na nani, na Nzolani, parce que Nzolani mpe alongwaka avant zonga abi ah ngoyo biso oyo tosala eza crime, eza crime. Ngabi ah, toseki na biso kabon eleki. Après ozonga ne groupe, ntango nafandi nabi bon, kombo eza te, naluka ta nzembo ya générique oyo na tia. Nandi kozonga, nandi ozonga, nandi ozonga na ye, nayoki yoki banzembo mwa kala, fo mwa lokola papa ezala ti. Voilà, nayoki mwa banzembo ya kala, na ye okóma na nzembo Indépendance Chacha, parce que eya na bafilme na tia na kinga oyo ozwi ye pamba. Maintenant je me suis dit que non, oui, nazwi indépendance, parce que naodépendre lisusu na motu te. Pendant que nazalaki colonisé au sein du groupe Congo, on m'appelait les soldats. Donc nde nalongwe soldat, c'est qu'il faut nakoma crime, nakoma criminel. Donc crime nanga wana eza que non, déjà que non, je suis criminel dans les travail, donc je dois bosser dire pour que non, makambo nanga ekende de l'avant. Eza nango te que non, naye kocrimine, eza kaka que non, je suis criminel dans les travail. Donc c'est ça, mais Bon, obandi deya bafilm? Bafilm toza déjà, et surtout naa na ba au moins 4 ou 5 sites oyo eza que non, na kokotisa bafilm, voire même na Nushka TV. Voilà, na bafilm. Toza deya na motu ngoye akomaka na belle écriture ya film, akokotisa film, toyebaka nde tosololaka ye atourne na ye ntango akotisa, toyebaka nde tosalaka masolo, la patronne. Voilà, en fait naa na basite mo ebele ebele, tokotanga kombo te mo, parce que non, tosala te basite mo ebele ebele. Et puis naa na contrat moko, pas contrat, mais eza projet oyo de bandi de se réaliser, tobandi yango. Tala kaka bato yango, moto yango, le vieux Patrick, je salue Patrick Konde depuis Autriche et Diama Konde. Est-ce que ngoi natala bafilm, tu okomaka scénario bien, mais biso kuna mpe towana banini na biso tosalaka, toyini to associé bino na ki na biso awa. Le vieux abiki non, tozomeka yo. Ntango nakomi pièce, batableau natindi bango bajouer kuna, abi te, ah, eza soki omeka te, tokóma nde kosala. Là du coup j'ai au moins film moko nasalaki mosusu. Ntango bame awa tosala deuxième film, donc tozotourne yango na lingala, bana traduire yango na français. Donc on est là, on n'est pas pressé, tozoluka kaka non ya kogarder bande na biso, parce que nzonzi mpe bebisi makambo me bafilm yana basite ebe tokotanga te, bafilm ezali soki to te. To te. Moto nyonso to akomani mokomi film, soki alalaki, alamuki, babeteli mwa lisolo mo ya bana oyo bakomaka na masoto, nobeta kala na mabele ya komisango film. Ebi me nakoloba eloko, ntango naloba bafilm mosusu na basite ezala kitoko te. Oyebi soki nakotanga yango parce que ezala na esepelisa, soki esepelisa TV ezalaka ya la patrona Nana, voilà. Soki ezalaka moni bapesi lokola bafilm oyo totona, babitu bakata bakovo banini wana, soki elekaka wana, parce que tobombaka bato, tobomba bato. Le groupe Congo tomanke nde baconseiller, elo ebomaki biso yango wana. Ekomela o pe te nde ekomela papa na o. Eza moins difficile parce que na étudier déjà histoire moko oyo nga sikoyo nangi na banda kosala. Donc lorsque naza na histoire wana, voilà, nazwi déjà leçon wana e nazalaki non, à chaque temps, à chaque travail na ndosala, avant que non nakende nango, il faut nazwa na leçon na livre wana na fani ntango a pam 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 pam, bongo nde otambola. Donc eza nyonso wana mpe mambo wana, donc mais c'est le passé déjà de leki donc. Merci Chadon Ngoy. Groupe ne eza koévolue nango esi déjà bandi kokoma bafilm na ye. Bosoutenir ye vraiment, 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 bozala déçus te, bozwa bafilm ya bien. Chadon, relation nini oza nango na baninga na yo ya Congo malgré yo okenda nango mopanzi? Oui, le groupe Congo, là c'est ma famille, c'est ma famille. J'ai eu mille chances parce que tant na quitté groupe Congo, nazalaki coach na bango wana, obenganga Ibenge. Malgré tout, après kolonga na baignoraki yango, nayebeke non, ignorance wana ezalaki su ya douleur. En fait balingaki te ke no baperdre nga te. Pour moi, ntango nayoka bamessage, parce que babetelanga mpe mutu tel afingaka boye, mutu na ba eza douleur yango na esalaki bana mai. Mais nalingaka bango trop, nalingaka bango trop. Mais eloko nakopesa conseil eza ke non, baye oyo batikali na groupe Congo na baye oyo baza libanda, même moi aussi, tosala mosala bien bipai oyo tozali pour que non, nkombo ya Congo wana ezala kaka na poste nango wana. Totika bafutilité de gauche à droite, ça ne sert à rien, ça nous aide à rien, parce que là nous parlons surtout na bao babimi libanda, nous parlons maintenant de nos vies. Toza kobunda mpona bavie na biso, parce que le groupe Congo ezalaki na vent oyo ezalaki kaka soka makambo okei. Ma lelo ebele oyo babimi libanda, malgré tout bana bagroupe oyo bakei, bon, je sais pas la façon dont groupe wana marchera, mais pour moi nayebi kaka non, à des fois naokela bango bamawa, naokela bango mawa. Pourquoi? Là travail bazwa na groupe Congo kuna, c'est très difficile mso bazwa. Congo ozalaki travail, ozalaki vraiment na bajoueur ya makasi. Osala donc tout bokomisa nde papa na bino ennemi te, parce que trop bokomisi bango ennemi, bamilie bokenda kofandaka, bobeta lisolo ya papa na bino na ndenge mabe. Aussi longtemps bobosani ke non, oui, babolamu asalelaka biso, ata oyo biso mpe tosalelaka ye. Mais il faut savoir une chose, moto abimisi yo, ata wangani bolamu na ebele mpena oyo Herman azwa mpena bauta bandako, akomisa bango lo baartiste. Vraiment so banyoro Herman, ata Nzambe alola osepela. Voilà. Bon, akoza aza na mabe na ye, mais akoza aza na mabe na ye, tokobeta na biso lisolo, mais tomema na sens te eza ke non, mpo akende todindisa ye, tonuire ye, ube toboma ye ntina suka, ça fait pas du bien. Parce que lelo so tobimi boye, tokende boye, batuna kaka outa wapi. So papa ngo obomaki, olakisi ndeni, il faut azala kaka. Donc c'est ça vraiment. Ça va, merci. Tokotelema mpo tokomi na suka ya émission na biso. Vraiment, lobela mwa bafani oyo balingaka Shadrack, numéro ya téléphone, baprogramme ya groupe eza ndenge nini? Merci, merci vraiment, merci na baye nyonso to balandi biso. Nalingaka bafani na nga trop. Eza na misusu mpe bakokomela nga, tomona te mikolo oyo. Donc mais il y aura des films oyo na bachaîne mosusu bomona ngai epai ya Mafatu Kayembe, nakome tosalani mo mosala trop wana, bomona ngai. Ngoyo asalaka mosala, nazaka ngoyo boyebaka wana. Et puis du jour au jour naomatia esu mayele, l'intelligence nyonso na sagesse, donc na produit bino mosala kitoko, donc napesa mosala kitoko. Mpo na numéro na ngai, baye nyonso bana besoin ya kopesa ngai conseil, ya critique nyonso wana, bobenga ngai ya numéro na ngai, appel na ya WhatsApp: +243 84 23 54 393, +243 84 23 54 393. Donc je tiens à saluer Fiston Kwamadio depuis Allemagne, Regen Ngoma na kati ya France, Shekilov, maman des garçons, maman merci, ya Messi, na Bertolov, donc sans oublier. Julia Salou depuis Brésil, Mama Miki, Glody Bahati, Jeanne Bahati, bébé propre, je vous aime trop donc. Merci à toi aussi mon bébé Linda, bisous. Merci na bino surtout bolanda biso na Nouchka TV ya ye moko la reine d'Angleterre, Nouchka motema ya Amisi Maradona. Merci na mama Brigitte Tumbula, na mama Bibi Chitumbela, famille Tumbela nyonso na pesi bino ba mbote vraiment. Merci lisusu na Sabe Miniki, merci na Magabi Makuta, merci na Prince de Paradis na Londres wana, merci na Chancel la douce na Tottenham wana babi mwana pota solo, merci na ya Héritier Ouattara babi mwana Londres solo libangani na lingaka kezala posé po ekitanga mwa motema. Merci na équipe technique nyonso bazala na nga na moment oyo, merci na famille na nga lelo, merci na petit frère na nga propre Abdallah Babi plafond du cavie mtasimbi masola kasavubu oyo aboya ye asa mokili na ye. Merci na bébé na nga Trena, merci na Brunel, merci na Moïse, merci na cameraman na nga, merci na Tifo Kochanga Suprême Goga na le King de la presse Babi esprit positif à suivre.